Afrique, bonjour le monde, bonjour le Congo. Mbote na bande kono so balinga mubanga kapemba fumomo le grand pharaon. Autorité mondiale de l'ordre du soleil. Vive la religion africaine Vutuka. Gloire et louange à nos beaux ancêtres. Fumukimbangu, fumukimbangu, fumukimbangu. Bande kona ngai ne bozali komona ngai lelo nazali ngamo kote na liboko na ngai mobali nazali bomona koko palata kulu ambote tumba babieka tukola musabango na pongi moyindo la musabango na pongi nde wana tukobeta ne masolo etali bomo ya mboka ndenge mboka ezali kokendele pona ni mboka ezokende na buso baboye biso ba bapesa biso bomengo pa ya tata nzambe ndenge ni bomengo ngo biso bakolo na moto omona bonheur na yango te est-ce que ezana normali moko za quelque part tout ça na mabe moko za quelque part nde wana lokola koko palata ali koko o alobelaka maya baindo azali moko ya ba grand koko ya Afrique o alobelaka maya baindo le na bengesaki ye aya apesa part na ye et pas ba ndeko bokota la biso boyo koko palata ndenga ko expliquer mbote mingi koko palata mbote mingi tata Kapiamba kolandela kaka etumba lobi kwa baindo nde tozokoma musala malembe kaka ningo balobaki mwana atunaka aliaka nyamekina te lisu e kufina butu ebalani na pongi mena matanga mama na nkoi yomboloko zala maye elokola elibolo bali mamuna soto lo basi ko matondo mingi balobi lisu e kufina butu ebalani na pongi moyindo aza mutu oyo batuboleke lisu na butu ebalani kaka nani na pongi mena matanga mama na nkoi yomboloko zala maye pamba te fumuki mama la kaki kwa tulendo koya ekozala tamoko boye ekozala pasi mingi sur le matanga mama na nkoi mboloko zala maele nkoi nde nani mboloko ni nani matondo mingi kasi ezele kwa fumungi mbango ezele ko o bango milimo ya bakoko na biso kusiko ko réclamer droit nango makambo lito bango babundelaki tana bango ekoki po balakaki bilenge bakoya katikati na bilenge lokola baye katikati na bilenge pe bozomona bilenge tango nyonso tu kote ya sango oyo ya lobi kwa baindo seke ezali ke bino bamboloko bozala na koke na kokeba pamba tenko ya lobi mama na kufi est-ce que ça solo soka kosaki na ye siko yo mboloko ye mke oke pataba na matanga mama na ngoya me mboloko ye mke oke pataba ulungwe pataba ke pangulu ulungwe pangulu ke pambwa mboloko ne nani bo balaka mboloko nani mboloko ezali baindo nyonso o bazali banda ya sango ya fumukimba bangonde baza bamboloko pamba te po eza matanga ya mama na nkoi po fumukimba aza nkoi po kongole ya solo aza nkoi pamba te eza na ndeko na biso kondo Mbutalei ayembaka mikolo tosengelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungoli miso lelo tumoni bozoba nyonso posali oya kobongisa Kongo avenir ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo pembe ya nzoko mubanga ngai Kongo ya bwanya kasa ya mbilila Kongo ya makasi moto ya nkoi umoni siko kote to ko palata Kongo ya makasi moto ya nkoi seke bana Kongo baza mutu ya nini ya nkoi seke baza banani bankoi baliopa explique ko ozokende kitoko lokola biso toza bankoi sikoyo mukolo makambo wana nkoi fumukimbangu azana matanga o babomela ya kipavita babomela ya vitankanga babomela nengwanzinga baboma ba nekodi poanga ba vite do bazebele soki to bitota mama ya miso mokita sikona kanda wana nkoi ya lobike mama na kufi est-ce que c'est solo soka kosaki na siko yomboloko ye faloza na kokebo bata mama muke oke pangulu siko koya yoki nzala plan préféré yango yezani mboloko baoliana baolia mboloko siko éclaircir biso non bien ko palata pour ma saison ozokendele wana ezana ba musu ba na ba capacité te ya comprendre ma saison na ndenge ozolobela wana ozoloba bien otoye manzemba ve lei awa ve na ngana hommage grand hommage ya ve lei ngeta molimo na esikeza aza parmi ba vieux o tout monde est vivant a tiré na conseil moko ayebisa ngai Kapiamba so lingo za la bien na congolais ko pesa congolais conseil te si on comprenait pourquoi on comprenait pas pourquoi pour aller vétabulei seigneur les ayebisa nga bongo mais tant bakanga ngai pona makambo nakendaka prison na ye comprendre que te eza ba prisonnier ba pesa ba conseil te pour prisonnier da muta pasi aho ke ndoli alipa na fulu so ko yebisa ko ndoli alipa na fulu ayebisa oni yo pesa ngalipa ok azo le bloka buzo be ke bomaye le kwa na nzala do muta pasi aho ka conseil te de basi na comprendre hommage na bino seigneur les na eloko ko kotsana mutu na biso koko
Palata. Koko Palata. Yala. Mboka ezokende ndenge nini? Mboka ezokende ndenge nini? Mboka ndenge mboka ekei. Yo Palata. Palata ngolo na français argent. Suko yo moko Palata. Suko ba richesse ya Congo. Mboka nezokendele selon lecture na yo koko. Ozomona ndenge nini? Po babi na bokali na lisanga nde tokolonga. Na lisanga nde tokolonga. Ya ozobengisa koko Palata ou expliquer dans par rapport ya ba réflexion na yo ne mboka ezokendele. Okende nini? To sikolo penata o se déchaîner. Matondo mingi kolandela mboka eza na mbutu pamba te Fumukimbangu alakaki. Po babengaki prophète. Un prophète ayaka na ba prophétie. Qu'est-ce que Fumukimbangu avait annoncé au peuple Congo, en Afrique et au monde. Yango sko moni gouvernement congolais yango bazo atteindre objectif na bango te ya ki capacité ya ki parent. Pour baza ba parent. Lelo jeunesse baby. Ya mibali bakuluna ya basi ba baby. Bango nde banani. Ba parent. Sikoyo balobi tel père tel fils. Ce qui bana ba baby, c'est que bazili baby pana. Papa na bango. Pour papa ba piyamboka o 91 soki ba yo kaka mobutu tango yaka na retour à l'authenticité ba soutenir rien to songa na makambo na biso mbele mboka za politique soki ba soutenir ka Mbuta Lumumba tanga lobaki na mboka oyo alobi le Congo sera uni et indivisible la balkanisation du Congo la Belgique veut balkaniser notre pays Congo la balkanisation du Congo le Congo sera uni et indivisible. Votre plan a été déjà établi. Votre complot a été déjà fait. Mais sachez-le bien que l'éclatement du Congo, ce n'est pas aujourd'hui, c'est demain. Les lorsque les politiciens congolais, parce que mon aké mutu est comme il va mon asuka. Comment il est comme il asuka? Pour exemple, il y a pas. Si. Mais ça passe au fondement. Il y a mon avis explication sur parler comme pourquoi boy ça n'engeni. Matondo mingi. Toko isaka bokonzi balobi tout effet spirituel est accompagné aux effets physiques. Toko isaki na bonzambe ne salaki ke nzoto musuni pesani ekwe siko tanto kozonga la bonzambe musuni pe kosani kozonga la bonzambe kasi yangona lokola toko isaki bokonzi na 1491 les 3 mai tango Rwanda biso Zingankuru na koya Diego Kao ya Mbuta wana Kao portugais po bazalaki na nzala po bazaba to nzala tozebisa bango nzala oku bazaka na mwana eza mukie oyo ezoya tala bobongama bino mindele soki bino bokanisa kama makambo eza maseki bokota na Feza TV RDC mukolo Mbuta Tshilombo akitaka na Belgique eza na émission na salaka wana ba sud africain ba oboma biso journaliste Jerry Kobetok satunanga yozo kote la ba noir mais ndenge nini bandeko na biso ba sud africain bazoboma biso ba congolais na bisi bango ngeta bango pe ba kobetama mais to kolindisa bango baza bandeko na biso ba ino mais mukolo makambo eza mundele yende mutu asali ke bandeko ba indo bakoma kobuma bandeko na bango bayi ndenge mta cause ya babiso ko bomi moto komona milinga esani esili bino bozo kangamela milinga est-ce que milinga ko c'est effet wana yana soba effet congolais mais koko Palata musu yango mais pourquoi congolais kaka nasa humilier boui congolais partout azo kena respecter te na bamboka même ya Afrique awa bazo humilier bato ko benga na congolais na Angola babomaki ba congolais ba bengani bango ba refula bango ko sakana te bacho bengana banani bengana ba congolais la Brazzaville ngamo na victime eloko wana grand frère na ngamo propre na perdaye akufa le la sama belé pour na makambo les grands na Brazzaville bacho bengana bacho ba congolais na nini oyo na Afrique du Sud mais pourquoi ba congolais kaka ne baza ko humilier bango partout et ça la raison nini ça la rende mwana. Et ça pourquoi? Matondo Ming, Kongola Boumissa a perdra spiritualité naïe, Bonzambé naïe, a perdra histoire, a perdra religion, a perdra nyonso. Pourtant, au monde là, yaki, alobi et moko bien. Léopold Dazoloba, alobi, Boebi Sabango, veut désintéresser aux nègres les richesses qui regorgent leur sol et leur sous-sol. Bango moko ba elibiso ba char de l'impérialisme. Bango moko ba elibiso, ba sala elibiso conférence de Berlin. Oye sala qui était, Mundela Kabola gâteau naïe Afrique. France a commis kolia na Brazzaville, ba Belge bazolia na awa pa na biso, ba Portugais bazolia na Angola. Soko ke na Angola, balobaka Portugais mino ba colonisateur na bango. Soko ye na Brazzaville balobaka français mino ba colonisateur na bango. Mais soko ye pa na biso ba congolais. Est-ce que yobi ko somali pa na kiwalo? Biso balasa so kiwalo te. Yobi ko somali pa na kiflama. Balasa so kiflama te. Moni, donc mundela linga kiteke ba colonisateur na biso. Toza ni culture, ni civilisation, ni histoire, mais bango moko babi peuple sans histoire et un peuple ni. Peuple mort. Bango moko batangisi biso balobi l'histoire
est une science qui étudie les événements du passé de l'homme. Depuis son apparition sur la terre jusqu'à nos jours. Mais où sont nos histoires? Dans l'école, histoire bazo bete la biso, il y a bisoté. Religion va bete la biso dans la classe, il y a bisoté. Science, on va bete la biso, il y a bisoté. Toké dans l'église, histoire bazo bete la biso, il y a bisoté. Mais tu as au couvert. Tu as une référence, tu vas penser sur le tu as une référence, donc, nengo moni peuple oyo, kobanda bakambi, na biso bakambi. Tu as le lengemo, il y a biso ba Congo te Afrique. Mais nous on va parler il y a somme. Nous on va bela. Tant que dans la classe, on va mettre la histoire par rapport à nous tout expliquer avant. L'histoire est une science. Donc c'est un savoir qui étudie les événements du passé pour épaisser de l'homme, pour épaisser sa Bible. Si vous voyez passer dans la binoté, vous voyez pas ça. Vous voyez peuple de peuple embrouillé, les peuples décapités. Mais si vous avez tout ça, si vous avez tout ça, biso africain to suka tout biso ba congolais nan parce que Congo na ndeza wa victime ya mabele zo le kana monde yeka ne ba onyokola parce que Ghana pas ali po to mona bito ba mindele ba yaka ba mindela liboso ba yaka na Ghana na l'an 900 on parle de l'an 900 ba ya susu na 1500 ba ya susu na 1200 bon to che 1200 tant on voit Tunkra à ça au diriger empire ya Ouagadougou mais ba nyokola ba Ghana ile wa biso boite. Mais pourquoi les Congolais on fait comprendre les bichons nous? Pourquoi les Congolais quand ils ont une souffrance absurde? Et ça dit les Congolais ça la nini, Congolais ça la nini parce que tu vois les Africains bichons nyonso. Ba Rwandais baza Africains, ba Ougandais baza Africains, ba Maliens, ba Béninois, tout le monde est africain. Mais pourquoi les Congolais passent les Congolais l'équipe et ça pour apparaître le l'équipe Afrique mobimba. Et ça pourquoi? Batondo mingi yambo Afrique bika ezosenga bilenge ya Congo nde baza eliki Afrique. Po bilenge ya Congo nde baza eliki Afrique ya lobby. Po Afrique to ya lobby minoko ba mindele ko za lisuti. Tous les lacs fumukimanga lobaki yango. Alobi il ne faut pas négliger ni mépriser vos langues maternelles. Bobo qui s'est ngote pe botika ya ngote botangisa ngo bana na bino na bakoko na bino pako koma na tango moko boye o minoko nyoso ya bapaya ekozala ya kobosana na Congo Afrique pe bayindo nyonso donc tokozonga na ba valeur na biso minoko na biso tokotombola yango pamba te bango mo balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même et sengi minoko na biso moko to valoriser yango. Les lozo mona na classe, mona lobi lingala na kati ya Congo. Ba combien na ba faire ba beti film. Biso ba beta biso film. Naza victime ya makambo wana. Bon, bwine bwe bisangai. Est-ce que mona na kati ya France, ba ko bete film pour le bi français, muno kwa mboka na bango na classe na bango. Au classe biso ba memeli biso ba lobi za science sa conscience n'est que ruine de l'âme. À croire et non à raisonner. Donc ma capacité na biso wano ya biso moko ba don iné to botama nango apprenez les Africains à croire et non à raisonner. Voilà pourquoi ba premier biso raisonner. Raisonner ezate. Donc tozo ko makaka professeur tala kaka non eloko basala professeur azana na livre ezana ba makamu nyonso to awotangisa bana. Professeur ye moko azana réponse. Mandimi mwana zo 0 mais ye azana réponse na kataka ya kai. Si la fin de l'année, moi on n'a pas 8 quoi. Mais professeur me connaît Moïndo a la réponse dans la ligne. Le livre d'enseignement il y a procuration. Mais les enseignements, pas que nous sommes en inspection provinciale. Eh, de voilà awa bandeko, tout ça là qu'on parle ta awa, tu bien ça qui pour expliquer biso makamata pour expliquer azana matière ya kosakanate, botala nenga za expliquer awa. Affaire raisonner senga étant en autant na primaire. Donc ils sont le bilingala faut pas qu'on a ba fa beto film donc il langue na yo le lo ngai mukolo lokola ngai boye na yebi chuluba te donc na ko kendela mboka na ngai ba donc na yebi ko def na yebi na ngati chuluba te na mukolo ko na mukolo kana apprendre na kimukolo mais na tawana ezati na lugala na bongisa boye na zongisa boye na vanda suna classe ba lo tangisa na chuluba de comme ko temps ça suscité donc langue na ngwa pimeli ngango